Mama Dorcas, Mama Dorcas. Mama Dorcas. Mama Dorcas. Ah, bande konangai. Avec la tambo la kanamutu, le roi tamboli yemoko. Avec le namutu, avec yango, azanani. Et bon, mon moutou azanani. Tout est possible, yango, yé. Tout est possible, yango, ezanini. Tout est possible. Eye kotali sabino, misala nini oyo ba handicapé basalaka. Handicapé basa mutulu lokola yo. Landa ye, oyeba, misala nini oyo ba handicapé basalaka. Handicapé basa la ramutu. Asalaka nini? Misala nyoso oyo salaka. Handicapé pe asalaka yango. Avec la lona rape bilanga. Avec la masaka pe mutu. Handicapé atonga kape basak. Atonga kabilamba. Asalaka misala ebele. Yango yaka. Zalata mounyoso branché na FM. Oyeza fondation malua. Oyezo ko valoriser ba personne vivant avec handicap. Bomona. Binomoko na misu. Tout est possible.